Ekeko ya Kinshasa pe ya Brazzaville makambo ya Italio. Tunanga nini ye? Olingi koyeko la journalisme ya solo solo. Olingi kokoma cameraman ya mpiko ya molende ya lenda. Olingi kosala ba emisyo ya makasi na radio to na television. Yaka potambangu na centre supérieur de formation des journalistes et informaticiens Sefoji na Mokuse. Sefoji assure une formation professionnelle de haut niveau animée par des journalistes de qualité. Sefoji est mis na complexe Unica, place du 4 janvier na Matongé, commune ya Kalamu Sikate na rond-point Victoire. L'inscription est si e banda ki pe ezoko kene na suka. Soit décision bo ezali kambo ya vina yo. Sefoji, cadre idéal pour votre formation en journalisme moderne avec 18 ans d'expérience. Tala po yon se la ya ko kote na mokili ya media ya kandeko.